Alléluia. Bien-aimé, tu vas liboso na Nzambe. Lelo eza journée oyo tokanga lokola culte to étude biblique na biso. Nayebi ete sika ozali oza toujours kopersévérer na idée ya kokende liboso. Nos ozonga nsima mais opersévérer okende liboso. Bien-aimé, c'est vraiment important que vous avez une attitude pour avancer, pour progresser. Alors, bien-aimé, aussi que vous allez, vous avez été retraite, to exil, to bengango, confinement, et que vous pouvez s'habiller impliqué dans la vie de la vie. Vraiment, tu sois conscient de ce que tu as fait. Tu reconnaître que tu n'as pas faible plante. Ou tu as dit manatongo, puis na midi, tu vas dire que tu as pourquoi tu as bien aimé, tu as dit oyo. Tu as dit na bango, non, tu as dit que maladie oyo, tu as plus de 60 ans. Mais tu as dit que tu as 150 ans. Et voir même awa na la corona, moi si moko il y a 37 ans à Koufi, il y a déjà Koufi pour la maladie oyo. Tu vois qu'il y a un âge moko où vraiment foi à se faire la vie. Alors bien aimé, nous avons invité au Kozonga Simate. Kozonga Simate, kende liboso bien aimé. Ata yo moko kende liboso. Vraiment bien aimé, nous avons invité yo na étude biblique oyo, aux position ya kokende liboso. Bible bina biso ete moi c'est à l'autre. À ce qui est en position pour progresser. Il y a des gens qui peuvent progresser. Mais il y a des gens qui alors bien aimé la situation oyo. Oyo ils ont azoté ne baspané balba. Oyo ils ont bêta mukili mobimba. Bien aimé na lingi vraiment aux prise de conscience. Ata yo moko kende liboso. Bosana oyo za na sima. Jésus albaki na o moko alinga ko landa ye. Albaki ete atika ye akende nanu ko enterrer papa na ye akufaki abaki ete laisser les morts enterrer leurs morts. Bien aimé, tout sambela nzambe na bomoi. Oyo akufaki na sekwaki. Oyo azwaki biso na kufa amemi biso na bomoi. Alors bien aimé, tu as vraiment la journée na biso ya étude biblique, journée na biso oyo to bongisa po to ko ka kopusa na la contact nzambe, to ko ka kokota na profondeur. Bible bina biso ete Pierre azalaki professionnel na pêche, mais ezaki mokolo moko apeshaki butu mobimba azwaki te. Etango apusanaki pembeni na Yesu, Yesu ayekusaki ye ete apusana na profondeur.
Alors bien aimé, nous avons invité yo au poussana na profondeur, to poussana na profondeur. Pour Bible zo que que tu yebika ndambo. On connaît que en partie. Amado en Cristo, estoy invitándote en este estudio bíblico de hoy para avanzar, amar adentro, avanzar en la profundidad, porque es importante, hermano en Cristo. Es un día especial donde quizá todo ese retiro estamos orando, buscando el rostro del Señor. Te voy a invitar a orar conmigo. Oremos. Padre amado, gracias. Gracias por ese día tan grandioso. Ese día que hemos intitulado el día de estudio, día de aprender, día de acercar o día de avanzar más adentro o avanzar en la profundidad. Somos como Pedro. Quizá sabía realmente lo que él sabía, pero había más allá los profundos, lo escondido. Y es el motivo, Pedro después de entender, él se arrodilló delante del Señor diciendo, perdóname, soy un pecador. Padre amado, gracias, como hombres somos de carne y oso, acercamos a ti, avanzamos delante de ti para aprender. Somos como María, que estaba en tus pies, escuchándote, aprender de ti, Señor. Esta tarde, cada uno de nosotros en su casa, en su domicilio, venimos en tus pies, Señor, para aprender. Aquí, la mejor escuela, más que la escuela de teología, más que la escuela de tener sabiduría, pero tú eres la sabiduría. Es el motivo acercamos a ti, Señor. Toca a cada persona que está preparando a escuchar. Abre nuestro entendimiento espiritual para recibir. Prepara cada corazón como una buena tierra que necesita recibir la semilla. Padre amado, gracias por lo que está conectado. Y gracias también por lo que todavía no está dentro. Señor, gracias. Toca sus corazones. Y sobre todo a los que tienen el aviso que a las 6 de la tarde estaremos compartiendo, aprendiendo la palabra de Dios. Bendice cada persona y como una sola persona, todos digamos, gracias Señor Jesús. Amén. Que Dios nos bendiga. Bien, hermano en Cristo, estamos delante del Señor para ese día tan grandioso del estudio bíblico. Y te invito como introducción a ir en el Salmo 18, versículo 34. Algunos lo pueden ver en el versículo 35, pero tú sígueme la lectura que yo estoy haciendo. Adiestra mis manos para la batalla, para entesar con mis brazos el arco de bronce. Adiestra, oh Dios, adiestra mis manos para la batalla, para entesar con mis brazos el arco de bronce. Los de francés se lee il, oh Dios, il es el Dios. Il exerce mes mains dans la bataille et mes bras tendit l'arc de bronze. Il exerce, exercer. En otro francés, tú lo puedes entender, former o s'entraîner. Lo que es en español adiestrar. Il exerce, Dieu exerce mes mains à la bataille et il exerce mes mains à la bataille et mes bras tendit l'arc de bronze. Salmo 18, versículo 34. Psaume 18, verset 34. Soka échappé au comme on a verset 35. Yo kama lobo nga azotanga nga lobi na français ba lobi
Dieu exerce, ou il exerce mes mains à la bataille et mes bras tendent l'arc de bronze. Et ndenge moko na lingala, lingala lingolo babu. Oyo eza introduction. Nzambe ye moto alakisaka ngai ndenge ya kobunda. Boye na bwakaka ba flèche mosika koleka. Loba na ngai na bwaka ba flèche koleka po Nzambe aye kusinga ndenge kobunda. Loba na bwakaka ba flèche mosika po Nzambe aye kusinga ndenge kobunda. Bien aimé, toza na bitumba, vie chrétienne eza vie ya bitumba. Alors, eza vie mo to bengami toza na adversité tango nyonso. Bandaka tango yo kotaka na bonzambe, okoti na bitumba. Irmão en Cristo, la vida cristiana es como, esto en la introducción, Salmo 18, versículo 34, a los que acaba de incorporar, que dice, adiestra, oh Dios adiestra mi mano para la batalla. Dieu exerce o forme o entraîne mes mains à la bataille. Nzambe ye mutu alakisaka nga to aye kusaka nga ndenga kobunda. Boye na bwaka ba flèche na nga musika koleka. Hermano en Cristo, es el estudio bíblico, es el adiestramiento que queremos entender, que queremos aprender. Como te he dicho, el adiestramiento en francés es formación. Adiestramiento, te enseño un poco. Enseñanza o preparación para alguna actividad o técnica. Enseñanza es el motivo, lo estamos llamando estudio bíblico. Preparación, formación. Estamos aprendiendo cómo hacer una actividad o tener técnica. Hermano de Cristo, como te he dicho antes, Pedro era profesional de pesca, un pescador profesional. Él sabía que para pescar era importante hacerlo de noche. Y un día, la palabra enseña que Pedro y compañía toda la noche buscó a pescar, no consiguieron pescar nada. Dígame amén. Que Dios te bendice. Y de repente, el que prestó su barca, que era Jesucristo, le dijo, avanza mar adentro. Aí na pusa na profondeur. Lo bananga na pusa na profondeur. Bien mais nazoko invité o pusa na profondeur. Longwa na bord ya rivière. Bien mais longwa pembeni na mai. Lo ba kota na mai mozindo. Kota na mai mozindo. Y cuando Pedro aceptó, aunque era de día, que los peces se esconden o no puede ver la red porque se ve claramente, intentó pescar y pescó hasta la red estaba a reventar. Hermano de Cristo, te invito esta tarde de avanzar más adentro o a ir en la profundidad. Viene me invité o pusa na profondeur, longwa pembeni. Viene me yo mutu linga que so va persévérer au sio yeba yango. Viene me na ebite ibambula o zana bunzambe o bieto zana bunzambe o mona ke la msu Bible no peso tanga no oko ignorant tipo wana otanga na yango. Mais chaque fois Bible ezonga asika. Loba Bible ezonga asika. La palabra de Dios nos dice se renueva cada momento. Y es el motivo, debemos aprender cada momento, adiestrar, tener técnica para saber a pelear, para saber a practicar. Es el motivo de Dios venga en ese adiestramiento o la formación, que es enseñanza o preparación. Y en otro tipo, si es un animal, se llama amastramiento. Doma de un animal. Te explico. Como Jesús es el pastor, nosotros somos ovejas. Y el amastramiento es domar el animal. La enseñanza lo que hace, o el pastor lo que hace, es domarnos. Darnos forma de obedecer. Como María estaba en los pies de Jesús, Jesús lo estaba domando para que
entienda la palabra correctamente. Dis comme amen. Amen. Pesa ngami amunene bien aimé. Yo linga enseignement biblique te pour so apeka verset oyebi. So apesa bien aimé va verset oyebi en menga ngo pela zolo banwa. Chaque verset, chaque partie de la Bible n'atanga pas nangala mona onka yasika. Bien aimé nzamba renouveler iloba na ye po eza ya ye. Bien aimé quoi que l'interprétation na c'est comment erroné. L'interprétation na so mingi kendaka na logos et pardon na rema que révélation nzamba lobi nanga bien aimé liloba eza complet. Liloba bien aimé eza complet. Alors ata logos elingo ba parole oyo komama erema eza révélation. Mais na Pierre babi na biso était prophétie mon côté ya Bible ezalaki sujet à interprétation particulière. Bien aimé, souvent on a interprété Bible aux 8 versets moko bandi kozo makamba coronavirus, bandi kozwa, obimisi thème, bandi ko lukango na Bible. Non, bien aimé. To fana makolo Yesu lokola Marie. To respecter lokola Pierre a respecter qui ko poussa na profondeur et si mato boka filer. Alors bien aimé, Bible lobi Yesu ayebisaki Pierre na bandeko bien tolobi na Matthieu chapitre 4 verset 18 abia abengaki bango abina bango na kokomisa bino au français espagnol abi vous arrêtez je vous ferai pécheur d'homme yango babenga formation appel na formation bien aimé okoza un appel mais oza formé non okolo bake oza formé oui Moïse azaki formé na université après 40 années à vie na yali ebandeli azaki formé mais tango alinga kota na musala nzambe ezaki important nzamba memaye amemaye kat na mapepa ya Jetro et akota na retraite wana po azwa formation o etali koma ko adiestramiento ya banyama. Comment akoki komema banyama? Bible lobi Moïse azali komema banyama kolesa bango matiti ko dominer bango et na kata ko dominer bango nde place akutanaki na moto moko matiti eza kopela ezo matiti ezopela moto mais ezozika te. Loba na amen. Alors ça azali na 80 ans mais na kata 80 ans na ye ça qui est important azwa contact ka molimo. Loba na contact ka molimo. Alors yango bien aimé na yebike oza motangi ya Bible. Bien, tout ça enseignement biblique. La vida cristiana es una vida de batalla o lucha o guerra. Vie chrétienne eza vie moko ya bitumba. Nazo expliquer yo. Selon la typologie, tango obimi na Égypte, eza neti obimi na mokili et tozana possibilité ya kokende nzamba mema biso ti na destiné na ye. Alors Bible lobi tango bana Israël babimaki kat na Égypte babimaki na position toujours mususu bayebaki te bitumba et nazo bana na Exode chapitre 17 et ça qui est important nzambe banda verset ba 16 ba 17 kuna nzambe ramema baona nzela mukuse Exode 13 ami baona ya mukuse abi nzela ba Philistin za mukuse po bakoma na destiné mais sona miba ona nzela mukuse soki guerre bimi ba kozonga sima. Bien aimé ya on a expliqué yo vie chrétienne eza vie ya bitumba. La vida cristiana es una vida de batalla, lucha o guerra. Nzambe azongisi bango amemi bango na nzela ya mulai abani komonisa bango ba difficulté pour préparer bango. Bien aimé Bible lobi eloko ya liboso bamonaki na liboso mer rouge impossible ba franchir yango. Era impossible franquear o pasar el mar rojo. Y no solo era mar rojo a frente, pero atrás había también Faraón con su ejército. Era imposible porque no se puede avanzar y no puede recular. Estaba estancada. Bien aimé nazo ebisa yo selo makanisa bomoto babi o mer rouge eza liboso et Pharaon za na sima. Bible lobi même Pharaon alobaki désert et c'est zingi bango pe mer rouge et ko permettre bango baleka te na landa. Bien aimé koza pe kana yo oumela
mais olingi formation te. Il y en a pas sur Psaume chapitre 18 verset 34. Oh David a baguette nzambe aza maître nanga, nzambe aza molakisi nanga. Bien aimé, maîtrise. Il y a maîtrise de soi, domine propre en espagnol. Bien aimé, un maître pour maîtriser le coup. Alors, Luc chapitre 6 verset 40, Bible dit, élève nyonso, oya ko yekola, pe ako yeba makambo yekola, akoza lokola molakisi na ye, loba nga amen, pesa nga amen monene. Yo susi nezakaka to bandi mbala moko cheval blanc kingandi obanda otanga makambo banda kala bien aimé makambo za na apocalypse yango eza ba Daniel eza ba livre belé soko dominer ngote okende kuna okodominer le côté. Alors important o maîtriser Bible oza élève oyekola Bible lobiye so bi oyo élève nyonso akoyekola akoyeba akoza lokola mutu azoyeko saye biso nyonso maître na biso c'est Jésus lo wana ngame. Bien, te dicho la vida cristiana es una vida de guerra. Jesús para entrar en ese mundo fue preparado como un cuerpo bien adiestrado por su padre o formado. Na bino bo Yesu po akota na mokili oyo azalaki préparé. Nzambe formaki nzoto apesaki formation po ayebaki ete azokota na bitumba. Omona ona Hébreux chapitre 10 verset 5. Hébreux chapitre 10 verset 5. Así dice la palabra, entrando en el mundo, dice, sacrificio y ofrenda no quisiste, mas me preparaste un cuerpo. O salaki nganzoto, o formaki nganzoto. Bien aimé, Jésus a dit formation. Avec un homme spirituel, divinité. Mais tant que kota na mokili ya bitumba, bien aimé, tant mwana bota maka. Faut batbeta betale la nga. Kolelani ngoloba, na ye na bitumba. Loba na amen, pesa nga monene, o pesa nga alléluia, bien aimé. Yo to sa nga mususu. Alors bien aimé, nous sommes na comment Nzambe, azo préparer mwana na ye et ndeto loba ngo et na conseil alola ezalaki ke batu mutu moko aya ko défendre makambo na mokili ya batu tu baboya Yesu to ba uta awa. Ba bien possible. Et moi na baki non natika kiti na ngai na kende ko défendre. Mais azo kota na mokili ya biso batu. Jésus aza Dieu aza homme. Aza humanité na ye. Yango babenga Jésus-Christ. Comme na ye ya humanité. Et ba formaki école moko o ezaki préparé. Yango tozo ba likambo ya préparation. Yango tozo ba likambo ya formation. Photo zoa bien aimé. Osam ta ba révélation oui to boité. Mais na formation. Bien aimé, formation est la révélation de formation est important. Alors, dans Ésaïe chapitre 50 verset 4. Bible dit, Jéhovah el Seigneur me dio lenguaje de discípulo o de sabio. Ni nga omone la na Bible na yo. Okomona sabio, okomona discípulo. Alors, bien aimé, il y a muto ayebaka. Nzambe a formé Jésus-Christ comme un maître, Jésus-Christ comme dans Ésaïe chapitre 50 verset 4. A formé qui est, Bible bien, après ça qui est langage, il y a un disciple. Pour y aller, para saber hablar. Ahí despertar a los que oiga como los sabios. Bien aimé, a ça formé pour ayeba koloba, ayeba kolamusa batu. Bien aimé, toute autre formation pour nananu bien na yo moko oyeba koloba bien aimé. Et les autres monde a muta koloba même ndira lobi le côté. O despertar mutu te musala na so bano Ésaïe 50 verset 4. Jéhovah el Seigneur me dio wana Ésaïe tazo bana biso linguage del sabio. Parce que c'est Jésus-Christ. Bien aimé, un disciple, un élève, un moutoumou azo yekola, disciple de toloba, na grec mazetai, moutoumou azo yekola, élève. Alors, tolobi ba langue belé, mais tozo banoka alumno en espagnol, moutoyo a yekolaka. Bien aimé, il dit, Paul a lobi na Timothée zamba msusu, ba yekolaka, mais ba yeba kama ba yekolaka te. Après, c'est pas kombo wana.
Bien aimé, yango tozomona rébellion, yango tozomona apostasie. Plus yozo yekola te Bible lobi, nzamba yekusaki Adam. Yekusi ye, po ye ayekusa pe Eve comme mobile. Et bimela ki soumettre muso abimaki ayaki ko compliquer bango. Ayo pesa un message mususu. Serpent a tei bango a déformer message et kobeba yango wana. Bien aimé ko sa pe yo. O lingaka ko yo ba message o za déformer, ba message oyo eza déformé. Alors yango mo ne compliquer, yango nazo banoke Ésaïe 50 verset 4. Jehová el Señor me dio lengua de sabio aux discípulos. Bien aimé, yene mtakoye kuso komo kokoloba, yana makamsu baloba yango bilobela te, yana makamsu ko maîtriser onte koloba yango te. Et kopesa ba interprétation erronée te ya yo moko te. Bible s'interprète elle-même. Bible s'interprète à yango moko. Nabandeli. Alors, livre, chaque livre, la Bible, est à école. Et au moment souvent, sur dans le Nouveau Testament, dans chaque livre, il faut un passage dans l'Ancien Testament. Alors, et c'est avec les cas, l'inspection, il faut un passage, il y a Moussoussou. Et, on peut sur exemple, tout le monde est dans l'acte des apôtres. Tant au jour de Pentecôte, tant au Pierre Azoloba, il y a le prophète Joël. Alléluia. Alléluia. Amen. Alors bien aimé, tous ça vraiment baillé coli. Y diciendo Jesús como maestro preparaba o formaba a sus discípulos para enfrentar las adversidades que debería encontrar en su viaje o vida cristiana. Jésus comme maître, alors il faut préparer na émission ya Jésus comme élève ya tata, à côté qui va préparer qui comme corps. Et il y a mon répétant comme dans mon kilio avec une mission, avec un projet. Et pour projet on est que de liboso, il faut y aller avec sabato. Bien aimé pour projet ça te que n'engi soit kende suka non. Jésus a 6 musala dans Jean 17, Jésus a 6 musala ya mabele et Jésus a continuer musala ya lola, le bananga amen. Alors tout ça on a collaboration na yé. Et akoba nos analikolo te sans la sabato tika ki na se. Tamaza likolo biso na se tozo yeba Bible lobi oto kangi na se kangami na likolo. Et déjà format qui yango photos à la former. Alors, et ça vraiment important te repito a dire Jésus como maestro preparaba o formaba a sus discípulos para enfrentar a las adversidades que debería encontrar en su viaje o vida cristiana. Vie chrétienne a la voyage, le bananga voyage. Oyo to okuta na bakokoso. Et tant que mutu asala nzela exemple bolimbisa oyo toza bato Afrique exemple na Congo asala nzela masuwa ayeba defrita kutana nango yo mto sala nzela ka ya camion kendaka ba Congo sur okota na masuwa omesana te na ba tempête omesana te yo mesana ka na ba contre ta pinete oboki mais bien aimé nzela masuwa osana ngambu non loba na amen pesa na amen ba sasu amen bien aimé voyage oyo mesana te oza préparer te okuta na ba contre état et décourager yo. Alors vie chrétienne ne na to son exode eza vie moko ya bitumba o nzamba za ko préparer bango ne bazo tambula po na liboso bakoka kokutana na bitumba te bakoka kuta na bitumba ne bazonga sima te. Alors lelo na lingi to sala étude moko ngana yo zo étude biblique na une situation to lekisa mais tout ça est étude biblique. Bien aimé, tu comprends ba coutume na biso te po toza na tango oyo. Alors na pamboli bandeko na biso mama chanceline ndenge alansaki déjà que ba programme na biso ya semaine eza ndenge kozala. Toi ata to sala mona musika bien. Ndenge na to pesa introduction na Psaume 18 verset 34 ya adiestramiento, to ya entraînement, to ya formation. Alors, il y a un étude biblique, ton préparation. Bien aimé, photos à la formée. Wana, Psaume 18, verset 34, les ayats David, Nzambe mutu, azo yiye kusanga, ndenge na ko bunda. Ya nazo bua kama konga nanga, ekene musika. Bien aimé, loba, nazo bua kama konga ekene musika, pour te ozo yiye kusanga Nzambe. Loba, au nom de Jésus. Loba, yango pa yozali. Bien. Étude biblique na biso lelo.
N'habitez sur aussi ça mais tout pointé dans Matthieu chapitre 14 verset 22 à 33. Marc chapitre 6 yango mokaka 45 52. Jean chapitre 6 15 à 21. Dans là. Matthieu chapitre 14. Nous développons presque dans Matthieu. Pour bouger binoté. Mais on a zotia pour na mega kolaksabino biloko oisa important. Matthieu chapitre 14 verset 22 à 33. 33, merci, sur 32, sur 33. Place c'est Souka. Marc chapitre 6 verset 45 à 52. Et Jean chapitre 6 verset 15 à 21. Bien. Alors, différence, il y a chaque chapitre dans ici. Dans Matthieu, Toyebi, sont étudiants. Dans Matthieu a présenté Jésus comme Messie, Christ. Matthieu présente à Jésus comme le Christ qui devait venir, le Messie qui viendra à salver à son peuple. Il y a un Matthieu. Quand il y a un Nazolo, quand il y a un pété, tout va nous en assumer dans mon boulot pour comprendre. On a noté le maître. Matthieu a présenté Jésus comme Messie, comme Christ. Messie et ezali na hébreu. Elingolo ba mo pakolami et na grec Christ. Bien. Matthieu a présenté Jésus comme Christ, comme Messie. Oui, vous sauvez. Marc a présenté Jésus comment? A présenté Jésus comme prophète ou comme serviteur. Voilà Marc. Alors, quoi que les autres pieds licté, mais Luc, Simbango, a présenté Jésus comme fils de l'homme. Selon l'humanité, comme Moutou. Au moins, on a des chaque livre. Et Jean a présenté Jésus comme fils de Dieu, comme Nzambé. Tu vois, amen. Bien. Tu as commis dans Matthieu chapitre 14, verset 22 à 23. Alors, tu as vu, ezalaki Jésus azali kotambola likolo ya mai. Yango temo komona. Bien. Na otangela biso verset moko na ba livre na pesi Matthieu chapitre 14. Si mana opesa thème dans l'ingato nato tiamo tempo to yekola bien. Verset 24. Matthieu 14 verset 24. Bible na soboy. Matthieu 14 verset 24. Quoi que tu pointe nini nyonso. La barca estaba en medio del mar, azotada por las olas, porque el viento era contrario. La barca estaba en medio del mar, babi bato ezaki desa na kati ya mai to bwatu. Bambonge ezalaki kobeta yango po ete mopepe ezalaki contraire. Nazo expliquer yo. Ndenge bato ezokende mopepe ezozongisa yango babengaka ezalaki contraire. Bien. Na otangelo moko na Marc chapitre 6 verset 48. 6 verset 48. Et bien soboy. Dans Marc 6 48. Y viéndole remar con gran fatiga, wana Jésus mtamonaki bango. O bango. Porque el viento le era contraria. Cerca de la cuarta vigila de la noche vino a ellos andando sobre el mar y quería adelantarse. Jésus dit amonaki bango, viéndole. Yesu amonaki bango bazoluka nkai na kolemba po ete mopepe ezaki contraire, tempête ezaki contraire.
cerca de la quarta vigila de la noche, na 3 heures du matin, donc Boutou est dans 4 nuits, tout dans 4 nuits selon les juifs, première, deuxième, na troisième, 18 heures à 21 heures à 22 à 0 heures, deuxième, 0 heures à 3 heures, troisième, 3 heures, na 6 heures, quatrième. Donc, Tongo et Ngaki déjà Gotana. Donc, tout ça qui Boutou, mais, et mon pépé, ça qui contraire. Bien, na Jean, tout le monde a opé abisso. Jean chapitre 6, verset 18. Là, c'est au point qui déjà nyonso. Verset 18. E se levantava il mar con un gran viento che soplava. La Bible dit ce grand viento che soplava. Alors, mai e telemaki, o mar agitada, revuelto, et ça qui est au téléma. Bien aimé, na lingo pointe, so oza kolandanga, na pointe qui a contra corriente. Contra corriente. Vent contraire. Contra corriente, et lingo loba, ozo kende na sens mogo oyo, mupepe zo kende na sens oyo, yozo kende na sens boye, zo ya boye, yozo kende kote mupepe zo ya. To kote mai zo ya, yozo kende kote mai zo kende, ezo yabo yozo kende kote zo uta. Ba François ko tchaka contre courant. Courant de retour, un mouvement inverse. Ozo kende sens contraire. Yango to pointe contra corriente. Bien aimé, o amado en Cristo, il mar agitada, o mer o isa ko telema, ta o mai telemi tempête, yango to benga tempête. Nakata li solo to moni que Jésus azalaki na ngambo mosusu na bayekoli na ye ete na Matthieu soto tie na Matthieu a kendaki kobondela alibina bango bakende ya kolanda bango e ntango bamazalaki na kati ya nzela deja mopepe telemaki e Jésus ntango azolanda bango ezalaki vraiment catastrophe mai ezalaki kotelema e panike ekotaki. Bien aimé, tozoloba contra corriente, tozoloba mouvement inverse o contre-courant. Bien aimé, tout ça le temps où nous vivre. Tout ça, temps est adverse. Situation est adverse. On est tout ça là, et ça va mal. Todos los programas de culto está cambiando. ¿Por qué? Porque contre-corriente. Nous va contre-corriente. Nous va contre-courant. Nous va mouvement inverse. Nous va yango na langue ringoloba. Bien aimé, yango vie chrétien. Vie chrétien et ça réservé dans ma contre-temps, et ça réservé dans ma tempête, et ça réservé dans ma adversité. Bien aimé, j'ai soit lobby, ceux qui m'ont killé ina kinga bako ina pebino. Alors yo chrétien ozolinga m'ont killé sepela na yo, mais maître no balinga qui était. Oza chrétien ndengeni. Bien aimé, ceux maître no balingi était bako takena yo pe mtoza na idéologie na ye. Bien aimé, idéologie nzamba kotaki Adam Eve, ezaki idéologie na ye. Alors, neti Satan, azaki rebelle déjà na lola, ayaki ko contredire idéologie wana. Alors baki nini? Ah, okufa te, soki oliembu mokoko mayele, oui, okoma mayele, mais mayele nini okokoma mutakala bien aimé. Owana okokoma mutasoni ya kobombama bombama. Alors yango bien aimé, tozo yekola la contre-corriente nde totoloba wana. Alors na kati ya Matthieu nde topesaki na Matthieu tokobana comprendre pour la pesio ba place tout ezali pour comprendre ne c'est bien au contrario que viene de azotar el mundo qual es tu reaction. Nalobi na mupepe oyo contre to na tempête oyo ebeti mukili reaction no ezandengeni tuna muninga. Réaction nous a ndengeni na mopepe ou beti mokili. Quelle est ta réaction? N'est-ce bien au contraire que vient azotar le monde. Bien aimé, natangeli yo na bia mokili za bouger. États-Unis, auto contaka, partout ça bouger, tout le monde na ba TV et soki fou ezate so perdre ka foi et si yo lembi. Alors bien aimé ça e bandeli, ça soukate. Et ça, moi ça l'autre,
na Lot bazaki sauvé. Et quand ça l'a sauvé, il faut beaucoup na ville moko boye. Quelque part, so bokomi kuna sima, l'autre azaki clair, abaki non, naza na force ta kokoma wana. Mais asenga ga bi permettre ngana koma na moi ville on muke lose. Bon bandimela ki mais zaki koma, c'est pour moto so bien aimé. Côté les mananzi, yesa muninga côté les mananzi là ki. Bien aimé. Côté les matières, bateau ne beaucoup de na bateau, il faut comme on a destiné. Mais tempête peut aller, tempête peut aller. Vie chrétienne, et ça, Colomwana, Égypte, comme on a Cana. Vie chrétienne, ça, na des déserts, et des transitions, bien aimé. Mais quand il y a des désert, scorpions, ça, il y a comme un et ça. Il y a un autre na yo. Na mon PPO, na tempête, oyo, et zo bête à mon kilimobimba. Réaction de Zanine. Quelle est ta réaction? N'est-ce bien au contraire que azota el monde? Quelle est ta réaction? Bien aimé, réaction ma disciple ya monde to oye ko la lelo. À partir de réaction wana, à partir de forme, na biso mettre toujours alinga ye ko ça, bato ya ye. Oui, to niveau que na prophétie oyo, Jésus a ko prophétiser depuis Jésus a dit ainsi dit l'Éternel, Jésus a dit en vérité, je vous le dis. En ça on va direct. Pour y avoir une prophétie, pour y avoir une parole, prophétie, moi, parole, il y a une prophétie à la Bible. Tant qu'on a dit que il y a sur place, il y a une prophétie, que le ballon peut, après, si on va exercer, après, à corriger, on peut ballon. Alléluia. Amen, bien aimé. Dis comme moi, amen. Bien aimé, à un moment donné, Jésus dit qu'il a continué à faire un maille, après, c'est un examen. Pour si maya ko corriger atala bango atala forme na kondima na bango na ebite yo bien aimé olinga bible kuto olinga bible te olinga olobi quelques mots bien aimé bible olokolo wate ko tala ya monde tango zo la bible bien aimé chaque verset ça na principe verset mo kabi ça na principe et na chaque na sima principe il y a verset biblique mais ça na puissance bien aimé puissance. Il y a l'Ilobanzambe éclatera te. Soko yebi ba principe nango te. C'est ça la parole de Dieu. Alors, tant que tu as ça, réaction des anines, tant que tu as perdre réforme, tant que tu as comme le balo la batu nyonso. Comme le balo la disciple bazaki na kata bateau, vois tout ce qui est. Ah, ton koufi, ba comme on ba fantôme. Bien aimé. Et ça Jésus ntazo ya likolo mai. Loba nanga, et ça Jésus azo ya likolo na. Jésus azo tambla likolo na mai, loba nanga mais. Bien aimé, mai ngol ba symbole ya adversité. Et ça m'a dit na mon pépé, pour mon pépé on a mai mte boire mon pépé on a tempête. Adversité. Mais alléluia, muto asala ki mai. Muto asala ki mon pépé, loba nanga muto asala ki mon pépé. Muto asala ki biloko nyonso. Atambuli likolo na mai. Mai doit mai comme prince. Oh, Pierre tant mon ami. Wana nani fantôme. Bien aimé tant si yo bozolo ba oazo ya fantasme to nani. Ti. Nous expliquer aux fantôme te. C'est Jésus de Nazareth. Le bananga c'est Jésus de Nazareth. Le bananga oazo ya likolo mai ezande Yesu. Bien aimé. Ce qui maladie o etelemi lokola mai monana. Bible nationale Isaïe 59, verset 19. Eh bien, ceux qui m'ont telemi lokola fleuve, molimo nange ko potisa yembango. Oloba nanga amen, pesa nga amen monene. N'habitez so comprendre verset na tangelo, c'est na tangango. Toke na Isaïe. Isaïe chapitre 59 sur la sanité, je crois que c'est rassuré. Isaïe 59. Verset 19. Bible, Isaïe 59, verset 19. Il temera desde el occidente el nombre de Jehová y desde el nacimiento del sol su gloria. Bien aimé, Babi. Bandana Occident. Na Orient, là c'est moye bimaka. Temera el nombre de Jesús.
bakobanga kombo donc mokili mobimba pour que viendra el enemigo como rio babia ennemi akoya lokola mai ntango mai etombokaka mas l'esprit de Jéhovah levantara bandera contre elle. Bien-aimé, balimolimola nzambe kopotisa ye mbangu. Alors, na otoye biso Jésus azoya likolo na mai oyo mai etombokaki. Badisciple dasi bakendeki oyo bayekolaki me bazalaki nanu bayebaki nanu koma te yango alingaki bayekola malamu malamu bakomaki kotremble balobi non esili tokufi kao ka bien mokili eza na kao mokili eza ya kotelema nazoloba na yo disciple ya Yesu nazoloba no chrétien lingoloba comme Jésus bato oza Yesu me babi oza lokola ye bien aimé eza ntan ya kopanike te Bible ezoyebisa biso même nakufi nakosekwa bien aimé kokufa mpona un chrétien eza liloba suka te Jésus ye moko alekaki na nzela wana alors mort physique eza mort spirituelle te physiquement kokufa mais spirituellement alors lelo bien aimé tolingi kocomprendre makambo oyo te alors yango na bino nese biento contraire que viene de azota el mundo bien aimé oyo beti mokili mobimba quelle tu réaction apate réaction na yo yango eti toza nango lelo ozo réactionne ndenge nini ozaka na ndako ta mosusu ozanoka na ndako oui tozotala mpe batv biso nyonso tozotala mpe baprogramme mais toza na ntan na biso ndenge tomeditaka bien aimé tokoperdre coutume na biso te tokoperdre forme na biso te yo ya komedite plus tokokobakisama natali mosala ya nzambe moko azoloba nata ya retire ndeko na biso santos nalandaki message nata ya retire ozosala nini alors bien aimé retire il faut toprofiter osenrichir et soki oza na note mpo ozokoma makambo ozokoma ekozala baquestion na yo yango babenga badoute na yo olongola badoute na yo na kati ya bible mais yo ozomona nka normal alors el mar agitada non significo nada delante de Jesus nabia mai oyo etombokaki elobaki eloko te pa Yesu rien bien aimé oyo nyonso etomboki bo nzambe azala to azala te azali nde tota koloba dimanche bato bazotuna babi wapi nzambe na bino nzambe na biso azali na ye bien aimé nzambe na biso azomona nzambe na biso ayebi soki bazosala compte autant de mort nzambe ava bamort wana nzambe ayebaki ke bakokufa alleluya me tozoloba teke bato bakufi baza mabe non bien aimé nzambe aza na contrôle ya nyonso aya na contrôle ayebi deja ke mokolo nini yo okokende okotika mokili oyo alors wana totikela nzambe biso tosala mosala na biso nayebi tempete eza ya kotomboka nayebi toza na kati ya bato nayebi tozosala voyage oyo mpo tokende na destine mais na kati ya destine eza kaka teke mai ya kotika biso tokende mpo mai aza na droit atomboka mutu moko asalaki mai na mopepe atambuli liloba nanga atambuli likolo ya mai atambuli likolo ya diversité atambuli likolo ya situation atambuli likolo ya pandémie atambuli kotambola likolo elingolo bakoniata aniati yango bien aimé aniati yango ye palinga pia biso instruction alinga pia biso instruction yango abi el mar agitada no significo nada delante de Jesus vent contraire ezalaki elobaki eloko te pa Jésus mai oyo etelemaki elobaki eloko te bato ezalaki te batiki Jésus kuna sans bato mais alie likolo ya mai ezobangisa bango balobi non eza fantôme bien mais nazoyebi biso ezalaki Jésus ndenge tozotanga nga na yo el mar agitado no significó nada delante de Jesús pero influyó o causó una sensación, una impresión de temor a los discípulos. Bien aimé, pas les disciples, pas Jésus le bas qui vient, pas les disciples. C'est ça qui sensation, on a dit. Événement oui, tombo qui boy, ils ont fait ça, ils ont ôté par Nzambé. Nous parlons amen. Bien aimé, na biso ba yekoi, na biso ba élève, ils ont pu abso, oui, on dit, mais elle mot sont tali nombre impossible. Nasi nazo répéter. Et tant que wandeki confinement oyo, nga talaki 100, 180 morts en Espagne.
Mais les na ils ont maté, tout le monde va 10 000 morts. Bien aimé, na ba no 10 000 morts. Non. Bien aimé, sensation et ça sensation mususu. Bien aimé, yes azoloba, biso bet mais faut vivre biloko yo. Yango moni bien aimé, et ça vraiment important. Alors, na otuna yo, quelle sensation tiene nessa diversidade de COVID-19? Sensation nyozanango. Yango est important. Sensation ekozala. Alors, place ko bange za soto luka mbala moko eloko moko ya kolongola médicament oyo elongolaka ko bange eza toujours confiance. Loba nanga confiance. Eza toujours foi. Eza toujours kondima. Mutu azo marcher likolo ya mai. Eza toujours kondima. Mutu alonga kiliwa. Bien aimé, eza toujours kondima. Mutu oyo alléluia. Oyo 4e jour et police qui Lazare, mais 5e jour à côté, il va dans 5e jour Lazare à côté quitté. Bien aimé, à côté quitté, bien aimé, Marthe a dit que Lazare solo à Copola. Lazare, Azolumba déjà 4 jours, mais 5e jour, et à côté quitté. Pour moi, tout le monde a empêché qui 5e jour. Loba, Jésus a empêché 5e jour, nakata vie nanga, empêché 5e jour, nakata ya ministère nanga, empêché 5e jour, nakata marche nanga. Bien aimé, loba Jésus a empêché tempête na vie nanga. Sensation nous andenge nini na oyo zanango. Bien. Jésus sabia que no era o no sera un viaje fácil sobre todo. Aibaki yango, Bible lobi, bazalaki, les disciples balobi na roba na to développer dans Matthieu 14 de 22 titres pour tout ça sur 31 c'est combien. Bible lobi à partir de 22 abi Pierre so batu ba kende bo butu ezoya. Batu ba kei et Jésus a dit bo kende nga matina na ngomba. Bien aimé Jésus aye baki. Yango mataki na ngomba. Et ça va point belé auto développer mais to sala monio sur les lotés pour te dire vraiment c'est important ko sala là vraiment oyo ezosenga. Jesús sabía que no era o no será un viaje fácil, sobre todo cuando estaba oscureciendo. Dans Matthieu chapitre 14, verset 23, Bible nous dit, et ça qui déjà boutou, tozongi wana. Aïe bagan vous avoir moins facilité. Dans Matthieu chapitre 14, verset 23. Là, tu vas na 22, mais tu vas na 23. Bien aimé, Azan Zambé, ayebi maramunion, alors, et ça instruction, et ça enseignement, à dire cela bientôt. Verset 23. Nabana 22. Enseguida, Jesús hizo a sus discípulos entrar en la barca e ir delante de él a la otra ribera, entre tanto que él despedía a la multitud. 23. Despedía a la multitud, subió al monte a orar aparte y cuando llegó la noche estaba ahí solo. Bien aimé, aïe baki, abibamba kendi ya matina ngomba, aïe baki danger ça, pour prière et sungaka, pour tout mega comprendre que danger mogo ezoye la biso. Bien aimé, cuando estaba a punto de anochecer, oscurecerse. Bien aimé, butu ezoya déjà, mais Jésus qui komata na ngomba sambe la tina butu azaki kuna, ba on va continuer. Ya tozomona butu elingaki okota. Mais tina 4e veillée. Donc, batamboula qui distance bien aimé. 18h, boutou tango kotaka, batambouli, ya tikali na azu combien de temps soit qui na ngomba. Ti to no koma na 4e veillée, soit 18h à 6h division par 4. Yo mo voyé baba wana. Mais na dernière veillée, mon pépé. Bien aimé za tango, mon lili za symbole diabolique. Mon lili za tango diable a telemaka. Mon lili za tango Satan a telemaka. Oscuridad donde la adversidad se levanta y donde el mar agita bastante. Na butu wana etelemi na 4h du matin. Bien, Esaïe yebisi biso nini? Mulili eza toujours symbole ya place ya ba problème. Bien na habité na tango vi na yo eza na mulili, vi no na ndenge ezalite, eza na kata babu ya ba mbute. Esaïe chapitre 9. Alors, Bible Nabiso, Esaïe chapitre 9. Dans Matthieu 14, verset 23, Jésus a matina ngomba, moulili alaki, pour aller nous bondela.
Alors, Bible dans Ésaïe chapitre 9, verset 1er. Bible, não en espagnol. Mas no habrá siempre, Isaías 9, mas no habrá siempre oscuridad para la que está ahora en angustia. Lobana muninga, mulili o umela tena yo mutozana na mikakatano. Mulili o continuité. Bien aimé, mulili o continuité. Tu es que mulili zingi biso. Tu es que mulili, non seulement mulili, mais tempête profiter na mulili. Tango diable a télémaga na 4e veillée. Biso zo ma tozo sa marche na biso na destinée. Bien aimé, tozo ke na destinée na biso même olili ezingi biso. Ya na zebi sa mutumo azolandanga. No habrá siempre oscuridad para la que está ahora en angustia. No, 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 no. Mulili cosa toujours te. Tal como la aflicción que le vino nel tiempo que el liviamento tocara la primera vez a la tierra de Zabulón y a la tierra de Naftali, pues al fin llenara de gloria el camino del mar, del que lado de Jordán en Galilea de los gentiles. Verset 2. El pueblo que andaba en la tiniebla vio gran luz. Bien aimé, omona muinda, omona pole. Jésus zoya yaza pole na yo. Tam susu yo, ozondi mate, oya zoya, esa yesu. Olobi o fantôme. Mais Jésus olobi, rassure, c'est moi. Yo soy. Bien aimé, molili ewo umelate. Na ebi ke to zinga mi to bata mi banda ko me molili ekoleka, loba molili ekoleka. Loba tempête ekoleka. Loba COVID-19 okoleka, otika la sima. Il y a toujours ba oba ko vaincre. Et ils ont toujours naba oba rescapé. Bien aimé, vous avez pas rescapé, bien aimé. Nzamba zanzambe na bon moy. Expérience oyo, et l'expérience ya vie na yo. La tierra vio gran luz, los que moraban en la tierra de sombra de muerte. Luz resplandeció sobre ellos. Bien aimé, Jésus a toujours parlé nanga, loba Jésus a lumière la vie nanga. Jésus a lumière la problème nanga. Na situation nazo leka, bien aimé ko, ya on te lobi to le mbakobonde la te, ya on te loba ki to tombola maboko chaque fois likolo. Ko za distraite ozo profita on anda nazo sala buta on tuzo sala no eloko te. Bien aimé, tam so za grand distrait. Bien aimé, distraction et da muta et comprendre te. Donc muta ke na retire po nini, akota ka jeune po ba nerf ezala solide po ko comprendre. Souvent distraction et même rapso na mobulu. Tout le monde a été moulili kinga toujours le langage spirituel. Moulili ko umela toujours te. Alors bien aimé, ya on te lobi Jésus sabía que no era o no será un viaje fácil, sobre todo cuando estaba a punto de oscurecer. Yango atinda ki bango, Bible lobi a Bible bo kende ngana ki no soit position. Bien aimé, c'est ça. Ngana kende ko soit position. C'est ça qui est vraiment important. Los últimos tiempos habrá peligros, los últimos tiempos habrá tiempos peligrosos. Na de Timothée 3 verset 1er. Batan souka, il va temps vraiment difficile, dangereux. Yango batan to vivre. Na bino na de Timothée chapitre 3 verset 1er. Paul a lobi na biso na Ephésiens chapitre 5 verset 16. Na biso los días son malos. Mikolo eza mabe. Bien aimé, mikolo eza mabe. To vivra vie ote. Mais tout le monde oui. Bah, il a des prophéties bibliques où ils ont kokisama. Jésus comme un bon maestro sabia lo que debe acontecer en soumission. No era solo salvar al hombre. Nabi Yesu lokola molakisi malamu ayebaki o nini akokutana nango na mission na mosala o bapesaki ye. No solo salvará al hombre, será mutute, sino formar un grupo sólido, adiestrado. No kakabi que sa yo, mais a former mutu, a former groupe moko, oyo, eza solide, na oyo, eza bien préparé. C'est ça, sous ça Yesu. Ya omoni, a sa Pierre. Satan a déclaré à Yungu la bino, a déclaré à Ningisa bino, a traumatisé bino. Menga,
na bondeli pona yo. Et yo Pierre, tangu yo pe ofwa na yo kotonda, yo pe okubondela pona batu mususu. Bien mazo ye kosaye. Mais comme mutu azomona déjà aza complet. Bien aimé, mutu a complet ate. Maître mtaye baga. Te nga za dia complet. Oh, abi Pierre. Satan a déclaré, a traumatisé, bien aimé traumatisme tozo yo mona kala ba TV que ba fondé lokoyo ba sala yango pour la violente mais violence en mesure en wapi. Vitesse en mesure wapi. Sur les salamagi ka pour ça normal mais comment et comme il fait la violence au bon ba te belebo. Simalikambo ni neza na simalikambo. Yango ni bien aimé. Dans mettre zolo banayo ke na bonde la ki pona yo. Pour la preuve, oyo. Bible dit Jésus a été rempli de Saint-Esprit. Mon livre me met dans le désert. Pour akine kozala, akine komekama, akine oleka na preuve. Satan a omona on est tentation. Non, Zamba yeba ki déjà. Bible dit place animaux sauvages balaki. Après ça qui rempli dans Saint-Esprit. Bien aimé, ça la différence. Na kozala mon livre mon centre, na mon livre mon centre a déborder. Bien aimé, tout le luka Ephésiens le bien. Tous la vie nous mais tous la rempli dans Saint-Esprit. Bien aimé débordement ya molimo. Les lieux comme difficile pour déborder. Pour na quatre vases na biso mona moi vide moto tikaka pour na posa na biso. Bien aimé na temps retraite oyo. Faut pas nous comprendre. Non seulement Jésus a eu pour à sauver mais à former. Pierre yango bagi limisanga za mta masumu. Comment otindi ngai na tosi kaka na profondeur, ndoka na profondeur loba na profondeur, loba na profondeur. Bien aimé, luka profondeur, yebsa moninga pe luka profondeur. Longwa na superficialité, longwa kende na profondeur. Na superficie, eloko ezate. Avança, mara dentro. Avança, irmana, pusana. Et puis tango pusana ki tango apesha abi limbisa na mtu na masumu. Bien aimé, poso eza na masumu. Tomona kaka que même nga zolo bala binoa, et ça ka ngolu. Te pona zana ba verset, chaque jour étude, ya verset, ya chapitre, ya boyeba comment histoire, géographie et l'onion so pourquoi o ngolo bani, langage o ngolo bani, c'est ça, faut apprendre. Mais lelo mona ya on a bina yo, Jésus a na mission ya ko sauver te mais a na mission ko former. Ya motango azu Pierre abia ngana ko komisa bino. Je vous ferai. Ya mo benga formation. Je vous ferai pécheur d'homme. Nako komisa bino. Bien aimé. On a dit pécheur à mbisi, mais pour comme pécheur à battu, il faut pas former yo, bien aimé. Il faut les gars formation. Il faut les gars d'adiestramiento. Ya mo psalm 18:34. David alobiete yonde mtozo ye kusanga na ye ba ko bunda yango ba flèche nanga ezoke musika bien aimé tam su yo ba flèche na yo okobwa ka flèche suki ka pembeni ya ennemi na biso akoza na distance bien aimé mundela osa ba missile atkalikile bu obi yeke kwei na distance bon nzambe na biso nzamba zo ye kusa biso po biso peto bwa ba flèche ke musika. Bien aimé, tu évites distance ni ennemi en sali. Faut te boire ma flèche et comme à la distance. Mais pour te boire ma flèche, il faut te il faut mettre à exercer. Qu'on exercer au moins on a plan de exercer. Ma bonne dans la bataille, nous allons former, qu'on entraîner. Total en français. Adiestrar en espagnol. Préparer, former. Nous avons même que bien habitumbo to ana oso to yegolite mobulu. No era solo salvar al hombre, la misión de Cristo, sino formar un grupo sólido y adiestrado o preparado. Motivo para enfrentar cualquier adversidad. Loba, Jesús, gracias por que me has salvado. Loba, Yesu, merci por obiki sanga. Et loba, Yesu, merci por ozo preparenga. C'est ça la préparation bien aimée. El mar es el símbolo de la adversidad para Jesús. Pero Jesús anda sobre él. Bien aimé. Mais adversité, mais Jésus a tamboulé de la diversité. Bible lobby n'a pas si nos pouvoirs. Luc 10, 19. Il y a qu'on marcher
ya kopiétiner escorpion na serpent. Bien aimé koniata. Koza likolo, non seulement oyaza likwa suyo te, koniata, koniefune, ya kotouche biso na talon, biso to koniefune. Loba na niefune serpent. Loba na niefune scorpion. C'est ça la parole de Dieu. Apesi biso pouvoir. Bible lobi, ba disciple tant ba kende ki bazo zonga. Même Jida a dit non, tout le monde dit comment bat bazo tosa, comment l'esprit est tosa, comment ils ont quoi. Mais Jésus le monde dit regarde, non, vous c'est la carte pour être, milliers on m'a besoin tosa, non mais vous c'est là pour comme on a bien comment bien alors. Le bon mais. Alors bien aimé, il faut tout ça vraiment na sens ya koye kola kolinga, koye kola. Alors tokata kala mingi te toyebi ke tozwa ata tina 20 pour les enseignements bibliques. Premier point. Oyo Jésus aye kusaki ba disciple pointe. Saber estar solo con tu Dios. Koyeba kozala na intimité na Nzambe. Yango nga oye kusabango. Bien aimé, na yibite na retraite oyo. Na yibisi yo kaka na Matthieu chapitre 14 verset 22 tina ba 31 kuna ba. Eloko ali na mekos piko point liboso oyo fo yekola. Oyi bango il fallait ba yeba, ba comprendre. Yango na yibso saber estar solo con tu Dios. Na Matthieu chapitre 14 verset 23 na sitotanga yango. Bible lobi albina ngomba kende ya mati na ngomba ye moko devant Nzambe na ye o ba benga intimité bien mais le lobiso même toza na retraite tant so zila ka prière ba tunyoso to sambela na 22h to sambela bo yo moko bien aimé o el nini yo zaka na intimité na Nzambe. La primera cosa que él hace aunque sabía de lo peligro del mar y sobre todo la noche, ngamino eloko liboso ya salaki ata kayeba ki danger ya mai ke na butu tomboka apoye mta salango. Eloko liboso salaki bien aimé amataki na ngomba. Bible na biso na 23 apartar para orar, estar solo ante el Señor. Bien aimé, tu dois saber estar solo con tu Dios. Intimité, premier point. Ta danger o ezali ata situation o ezali Jésus ayebaki danger ezali Bible lobi abi bamba kende azaki na Nzambe mais comme azaki na nzoto abi non nakokota na mai oyo boye te nakokota na danger oyo boye te funa kende koekipe nanu funa kende kozwa force funa kende nga moko nazwa force bien me nayebi te sozolandanga pesanga main place ozali sozolandanga pesanga main ya solo bien me na retraite oyo ozilaka kaka ye ntango tokommunike bato awa to oza mpe na ntango ya yo moko bien aimé wana eza ntango ya bato nyonso mais tozoloba na kodevelope ka point oyo pesanga temps nayebi ke eza mwa molai mais pesanga temps ya premier point tokocontinue jeudi prochain po dimanche ntango mosu na kosala nanga prédication na kosala enseignement na kosala étude te bien aimé alléluia Matthieu chapitre 14 verset 23 premier point. Saber estar solo con tu Dios. Koyeba kozala yo moko devant Nzambe, intimité, relation personnelle. Kolubaka ba relation te ya batu nyonso te. O to sali groupe wana yango eza malamu, mais yo moko na Nzambe. Abi eloko liboso atako Jésus yebaki ke danger ezali na mai e butu pe ezali amataki nano. Abi bino mokende. Mon assurance tozarango. Jesús enseñó a los discípulos a saber estar solo delante del Señor. Aye kusaki bango. Matthieu chapitre 6 verset 6. Oye bien oyo mogo. Bible na sobo. Tú cuando ore entra en tu aposento, tu habitación y se cierra cerrada la puerta. Ora tu padre que está en secreto y tu padre que ve en secreto te recompensera en público. Bien aimé. Eso lo anonyme. Tant yo kei l'intimité, bien aimé, résultat na yo oyo ke ngo zwa na secret, yango me manifesta. Lo ba oyo ko manifester. Na ba no Matthieu chapitre 6 verset 6.
Jésus comme nzambe atiki bango bakende akene intimité. Eh, alléluia, na bité so mtazo landa pesa ngana no mais amemo ya buro pesa nga mais bien aimé nzambe. Oh my God, nzambe. Mais comme alataki nzoto comme ayaki pour enseigner batou, non seulement sauver bango, enseigner bango. Bible lobia daebaki danger ya mai ataki danger ya butu akei nanu kiemoko na secret na bano Matthieu chapitre 6 verset 6 abondeli na explikaki yo tempête wana na quatrième veillée, na quatrième veillée. Donc divisé de 18h à 6h, première de 18h à 21h 0h 0h 3h 4h, donc 3h du matin. Abondelaki abalongwe kuna ba Bible elobi aso ya vitesse aza oya nango flèche ekosa bien aimé. Pourquoi ça oya na vitesse asa mitondi loba amitondi saki loba alléluia. Na relation na atondi bien aimé na retraite oyebisa muninga tondi sama yebisa ndeko tondi sama kota na chambre kanga Bible lobia kuna nesika secret nzambe akopesa yo na suke lobia kebe en secreto te récompensera un public. Bien aimé, récompense à Jésus ba disciple ba moni yango. Oh, mais comment mutu oyo totiki ye bien aimé ali boso tambole likolo mai tana tot azoya na vitesse mbo kote mbonge zo wuta ya zoya contre corriente lo ba na contre corriente. Mouvement inverse. Lo ba bien aimé. Alléluia. Nebite muso azo la tanga. Nebite mutu mo okabelanga mais. Oh, alléluia. Pesa nga mère munene yo mutu zo la enseignement oyo. Bien aimé. Akena ina lié secret. Assemblée na secret mais récompense ezaki manifeste. Ba disciple ba moni yango. Tolo mo la ki bonzambe bien aimé. Azaki obéissant. Alléluia. Bien aimé, l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. A toi aussi, accueilli. A sangisi obéissance na sacrifice. Et bêti, na public, ba mouni, ba bien marcher, ba bien possible. Alors bien aimé, ça vraiment, et le Wamutouya, Matthieu chapitre 6. Yé kola kokota la chambre. Présence en Zambé quand nous avons. Étant encore dans la présence en Zambé, quand on rapporte, nous avons la distraction. Bien aimé, cause à la tête, nous avons la retraite, quand on téléphone, waouh, oh, retraite, nous avons. Tout dit qu'on est au cours, ça pas tout, bien aimé, retraite, c'est ça, tamoko, Bible, j'ai là qui n'a ngomba, akaki ye moko, azobonde dans la secret, akangi porte na ye. Distraction na badila bibi bo kende ngana zo naza l'équipe enzambe na ye na kata secret ba na nzambe na kata secret na kata chambre après c'est le foot tango abimi bien aimé mukile moni batu ba moni comment marcher likolo mai comment mai comme ciment bien aimé na bité sozo la na enseignement oyo na bité pesa na mère munene oh ya ba chandara baba. C'est ça la parole de Dieu. Apprends ya kozala sel na nzambe, apprends ya kozala na relation personnelle. Kokota ka te tête au lancer boye. Au moins vous place on te lancer mon soir de tel sur ma distraction. Non bien aimé. Et ça tout soit temps. Oui, il y a besoin de son collectif intercession, besoin de ça malamu, mais personnel. Bien. Acuerda de Jacob. Buscaba acuérdate de Jacob, buscaba a cambiar su identidad. Pero hasta que no aprendió a estar solo delante de Dios, no consiguió la respuesta. Nabia, kanisa Jacob. Avec Golinga a changé d'identité. Netobi Jacob lingo ba muyibi. Ata o sepela nango te. Na bije yo so o sepela na identité o zanango. Kombo wa pesa yo to yebite. Ata Golinga changer ango. Mais pour changer ango c'est difficile. Titango atikala ki yemo ko na nzambe te. C'est difficile. Dans Genèse chapitre 32, verset 24. Kuno omona 32 de 22 à 30 na 32. Balobia Jacob se quedó solo. Luchó con el varón hasta que rayaba el alba. Jacob atikali yemoko.
azwi mwasi na bana ti apatikalaki ye moko loba Jacob atikalaki ye moko na Nzambe. Bien aimé, tolukaka teke ne tosali boye te oza na intimité oza na taille ya yo moko oza na taille ya yo moko bien aimé. Nazodévelopper kaka premier point. Oza na taille ya yo moko Bible biso eza mataki na ngomba devant ngomba elingo baka na présence en Nzambe loba na présence en Nzambe. Akangi chambre na ye a éviter distraction. Na lieu secret ye kaka na Nzambe. Nzambe apesaki récompense na public. C'est ça la parole de Dieu. Bien aimé, tantôt na kata retraite oyo, tantôt tobima toza lokola Jacob oyo alingaki changer identité atikalaki ye moko. Bible lobi abundaki na mobali moko boye ti ntongo etana azobunda kaka arécupéraki identité na ye. Es el tiempo, hermano en Cristo, de aprender a quedar solo con tu Dios. Bien aimé, et ça temps, to yekola kozala biso moko na Nzambe. La oración colectivo es bueno. Bien aimé, libondeli, alisanga eza malamu, mais tozwaka pe temps personnel. O eza ni mobali na yo, ni mwasi na yo, ni mwana na yo. Et ça, il y a yo bien aimé, relation personnelle, intimité na yo na Nzambe. Secret ya motema. Bien aimé, ça na secret na Nzambe no batu bayebi te. Tout baka David aki mutu moko ni wa secret moko boye. Ata sai mabe me, aye pa Nzambe abio Nzambe. Na funguleli yo motema na nga. Abani ko bien aimé. Maloba malamu oyo lobaka devant moi sina yo tant c'est ça yo bino mibale et ça qui a pour batunion c'est ça l'intimité. La oración collective es bueno pero cada uno debería aprender a tener una relación íntima con Dios y personnel porque Jesús no llevó a sus ¿por qué? No una question. ¿Por qué Jesús no llevó a sus discípulos a orar con elle? Bien aimé, pour ni Jésus avec ma disciple n'était pas qu'il est na ngomba. Bien aimé, alingaki en intimité. Na on peut ce exemple na osuka wana bien aimé. Na bi ozaka premier point, deuxième point zali pour la développer dans verset 23. Matthieu 14 verset 23. Premier point na bendi wana. Exemple en Gethsemane. Tobaki Gethsemane eze sika oyo broyaka olive au place olive et broyaka ngo koma na ma ebima mafuta eza place moko difficile amemaki ba disciple na ye. Bible na biso na Matthieu chapitre 26 autant verset nasi 36 na 38 sona bosanité. Bible bien taba komi na Gethsemane abina bango sentao aqui entretanto bo ayi igoro alléluia bana amen pesa amen bien mais amemaki bango o amemaki so ikombele dis abia boss bakomi pe na ngomba o ma bibino botika lawa ngana ke kuna pona bonde la bien aimé Jésus ke na bango atiki bango na salon le atiki bango na salon ya côté na chambre ake ko bonde là c'est ça la parole de Dieu ake aux intimité ake kozwa intimité. Kedao aki ibelage comigo. Kedao aki na 38. Bien aimé. Tomoni premier point oto lobela wana o ça vraiment important saber estar solo con tu Dios. Yango la saki bango, yango enseignement, yango adiestramiento, yango préparation na yé, yango préparer ki bango. Bible na biso que on se commandement selon Romains chapitre 15 verset 4 et ça pour l'enseignement na biso. Tant sous bango bamona ki oteme biso to mona bien aimé. Na éviter comment positionner nos langues. Alors bien aimé, nasi dozui presque 90 minutes il y a enseignement, il y a étude biblique. Bien aimé. To continuer ngo oza premier point na pesi na éviter point ya suka o ya liboso na lobina yo yeba koza na intimité. Na tanyo so na osenga yo lokola homme de Dieu, lokola frère na yo, lokola mokambi na yo, lokola pasteur na yo. Yeba kozwa temps na Nzambe na yo. Ce qui Jacob
akoki ko changer identité na ye po atikalaki ye moko na nzambe na ye alukaki relation personnelle. Pourquoi pas yo lukango? Bien aimé, biso pe église moko na biso ye na demande ya yo demande ya wana soki ekutani pa nzambe nzambe akomona wi tozotungise tozoyebake nzambe aza na basolution ebele mais azozanga bademande. Mais oyo mpe oyo tomoni demande ezalaka teke biso bakretien tobika non, demande ezali mokili ebika, mokili eyeba ete oza nzambe, mokili eyeba ete yo oza nzambe, mokili eyeba ete yo oyaki na mokili kaka kobikisa te oyaki mpe koyekusa bato. Loba Yesu oyaki non seulement obikisa nga me oyaki mpo oyekusa nga. Yango nandimi kozala disciple na yo, yango nandimi nazala moyekoli na yo, yango nandimi nazala moyekoli na yo. O mosika na uti pene na kokende okotambola na kotambola Yesu nde lisungi. O moyemba nanga o mosika na uti pene na kokende kotambola na kotambola Yesu nde lisungi. Nkolo kolo na bolingo kolo na ngolue kolo na bolingo nkolo na mawa. O mosika nga na uti pene na kokende kotambola na kotambola Yesu nde lisungi. Nkolo kolo na bolingo kolo na ngolue kolo na bolingo kolo na mawa. O molili makasi nzela na kokende o mabaku na nzela Yesu nde lisungi. O eya butu tomoi Yesu nde lisungi. O nkosi ya bomoi nanga eya nona mituna nanga. O eya butu tomoi Yesu nde lisungi. O nkosi ya bomoi nanga eya nona mituna nanga. Éternel Dieu, n'a pas molio pour les titres d'Allélo. Seigneur, merci. Na moto nyo swalanda kinga. Papa, yo lokola Congo, balola motema na ye, balola mabele, pote mbuma oyo, ezo esika kati na via moko na moko. Seigneur, contre courant oyo tozanango. Seigneur, contre temps oyo tozanango, mauvais temps oyo tozanango, Seigneur. Toi na posa ya bilei na yo ya molimo. Oyo nyo swalanda ki maloba oyo. Oyo nyonso ntango so identité na ye ezalaki ya kobeba à comprendre vraiment eza important kozala na intimité na yo. Seigneur, permettre biso nzambe to récupérer ba identité na biso. Permettre église na yo oyo et perdre identité na ngolo msusu na kati ya retraite oyo mais bongo la retraite oyo confinement oyo ezala pona chrétien nyonso ya mokili mobimba universel ezala moyen ya kozala na intimité na yo. Seigneur, ko pesa ko permettre te mutu moko perdre relation na ye na yo. Permettre biso to ikota na ba chambre to kanga to longa na distraction ya ba bande zo tambola kisi boye to sala ki boye to zongisa ki boye. Oui, mokile zo utiliser ba arme nango, mais biso pe o pesa biso ba arme. Bible lobi na sona Ephésiens chapitre 6 de verset 10 tina 20. O pesa biso ba arme. Mais ba arme wana eza na forme nango. Ba utiliza kango mutu moko takozwa casque alati ona lokolo. Oh nzambe sunga biso toyeba ko utiliza ba arme oyo. Pambola mwana moko na moko oh jeudi alelo akoyi kovanda na etando na ye po ete alanda enseignement oyo azwa yango kaka te malobe bimi me azwa yango vraiment oyo uti na mboka na yo. Soki yo ozalaki nzambe okoki kotika bato oke na ekart po ete ozwa force. Pourquoi pas biso Seigneur, permettre biso nzambe na kati ya retraite oyo toyeba kozwa ata ba 10 ba 15 minutes personnel, toyeba kozwa ata na biso personnel, toyeba kozwa ata na biso ya ko charger Seigneur et olobi okopesa biso récompense na public. Seigneur, nayebi ete batu nyonso esika bazali na bandaku place baza confiné Seigneur, mokili mobimba o baza confiné Seigneur. Papa, tika ete résultat nzambe toyebi ekozala public. Toyebi ete kotombola so église na yo. Toyebi lolenge o Pierre amekaki mais fo ezalaki ya kondima te yango azali kodinda. Seigneur, azalaki sincère abaki bikisanga. Biso pe tolobi lokola Pierre sauver biso po tozodinda. Sauver biso po mai esoko okoma prince te
yango to lindo ba secret ni salaka pour maye comme prince yango to lindo zo intimité pambola l'église na yo pambola bandeko nyonso même o assemble kate o même azana sika kenda kate pambola ye bible lobi ete oyaki liboso pour sauver na no mutu simande oye ko sa mutu premier point sauver merci pour te bikisi pambola journal lelo etikali et Yahweh totiki nyonso maboko na yo. Merci pour Pierre Bisso Mayele, merci pour équiper Bisso na journal yo, merci pour Fulukisi Bisso zwa lokumu na biete lobby to za la suna lisanga o ya collectivité na 22h et pambola bandeko nyonso oyo bakoza na obéissance à kokota et samedi to ebito za intercession et dimanche intercession initiale na 10h p enseignement na 12h aux amalamu o lokola moto moko bandeko nyonso esika toza totomboli maboko likolo tolobi victoire au nom de Jésus. Amen. Tobete likolo maboko. Alléluia. Merci Seigneur.